Zela, zela toyoka ko. Pourquoi? Pourquoi bosala boye vraiment? Pourquoi bozosala boye? Mama akufi te, mama akufi te. Navandi na réseau sociaux 12 ans. Nga nasi nakufela motu na réseau sociaux jamais. Ata nazala na matanga nga nayaka na réseau sociaux te. 12 ans navandi na réseau sociaux, lelo nakosa mama oyo aboti nga. Pourquoi tokozala motema mabe boye? Pourquoi? Pourquoi? Moninga na pasi, moninga akonzi, moninga na pasi, motu bana kongo ti sikoyo motu ezosalanga pasi. Karina, longola motu na ngai natia epa na yo, ocomprendre. Motu ekomi nga kilo, esala pasi. Nabimi ntongo, nakoti kaka même pas kala mingi te, nakoti moninga na pasi, na dépassé. Nsima lobi narataki accident, naokumba, mais mémoire eza ailleurs. Bozoluka, bokangi nga baporte nyonso tu, bokangi nyonso, mais boyeba te ke ya olela mama na ye. Nga akonta mingimingi mpe na PDG Willie Toka, mais PDG Willie Toka mpe akufeli mama na ye na mpasi neti nga. Nakoloba nete ke naya koloba makambo na nga, omoke ye mpe ana mpasi, mama akoti, akufi. Bocomprendre même pas grâce ana eta nini, grâce ana eta naza nga moko naokunda mama na nga. Me bosala makambo kaka boye, kaka boye, naotala bino kaka. Me lelo nakomi lokola zoba, bomateli nga na zolo. Lelo bomateli nga na zolo, bosakana nanga na réseau sociaux. Me Nzambe aza oyo ekomeli nga, naosouhaiter te ekomela ata bino. Bosala makambo bongo, naosouhaiter te. Botia nga na monene mpo na PayPal, bato bazotuna PayPal, s'il vous plaît. Bozongisa nga na monene. Mama moko alobi pesa numero. Ekomeli nga, nazosouhaiter ata bato nyonso to baa na live na bato baosala bongo, naosouhaiter bango ekomela bango te. Bokangeli nga Golf Kizola, alingaka ya na bama Claudine Kino alobi, mais Golf aobenga nga, aoloba mwa to eza te, eza lokuta. Ah. Jacques Kabe babengi ngai, grâce moyen natie lo virement eza te, bato tout. Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Bokomisaka lokola kizengi, naomona baotindelanga balie na mpasi, naomata ata nini so na mati ekoma o grâce. Karine, petit sec oyo na baronsi te, balela te. Nakomi lokola kizengi, bomarche, bomatela nga na zolo, me boyebi grâce ndenge aza. Me naokita, naomona moyen na se défendre ya te, baotindela nga balien, me naomatela balive na bino te mpo na se défendre. Me Nzambe oyo aza likolo, Nzambe oyo aza likolo, ekomeli ngai, Sara, ekomelo te. Ah, ekomele te, bongo ye aza na para. Te, Gloria, yo mpe ekomelo te. Yo ozoloba na bato ke grâce abebi, yo omonaki elongi na nga, ozoloba na live, ozoloba bien ke nakondi, me na okonda ka dans le vide. Yo ozoloba na live noke ozoconfirme bien ke te aza kobeba, namoni nasala ya kokonda. Bazobimi yo, Gloire, ozoforce nga nalia bino, boforce nga natie eloko na monoko. Me bokoma matin na balive, matin, midi, so bosala balive ti babenga ti na 1 heure, ti na 1 heure bosala balive ka mpo bosalir bozo ti na ba 1 heure bofandelaka balive, naotala baotindelaka balien, me naomata nde nini. Mais c'est pas grave, na souhaite bino nyonso tu oyo ekomeli nga ekomela bino te, parce que na chrétienne, oyo ekomeli nga ekomela bino te. Nakomi moto ya liboma, nakomi ko bamémoire des fois eyeki, naosolola moto des fois. Ekomela bino te, ekomela bino te, ekomela bino te. Nzambe épargne bino, épargne bino beaucoup, ekomela bino te. Mais je pense pas que seke ekomeli bino, nga kosala bino balive te, nakosa bino. Boloba mama nakufi te. Bon, ok, mama akufi te, qu'est-ce que prouve oyo bino boloba? Na tante na nga abengi nga mati na live, ayoki kanda. Bokomo matisa na bato mosusu bana bayebi makambo ya balive te, bakomo mata mpo na kanda. Kwani bosala makambo ya bongo? Karine, okotika naloba 2 minutes eloko moko, parce que Karine, il faut yeba eloko moko boye. Sololi na Karine, tout ça parce que nga na sololi. Tika aloba, après doloba après GG, s'il te plaît. Mais des fois répondre moi deux questions, azala un peu clair, Josiane. Kaka na Pourquoi totika bato na kati ya baémotion, totika bato na kati ya suspense? Bato bazofaire croire bato grâce azali, bazofaire croire na bato ke non, mama grâce akufi te. GG, GG, yoka, GG, pardon. Loba. Toyebi communauté na biso, omoni ata banzolo babanda lelo ti lobi na moi. Napesa ye baexemple congolais so asi akangami na likambo, aomonaki alokuta, mazokangama kaka. Donc eloko ya éclaircir bato eza te. GG moto akoki osala base nyonso, aosala base ya mama te. Et puis base yango ya mama, GG, soki Grâce akosi biso, yo asire ke Grâce akokosa Fally, toza bato. Grâce akokosa nga na yo, mama akufi. Donc Grâce akosi Fally. Eza yoka te, Karine Mokonzi, eza mpo na ngai te, ezali mpo na ngo nde alobi ke bagolf kizola bato bato ebele omoni, parce que congolais, Karine. Ese bato wana bandimi te. GG, omoni place oyo nanu yo okóma te, moninga asi akomi wana, toyebi te nini osentir. Peut-être nayebi te se mama no aza envie to aza envie te, mais yanga aza envie. Donc oyo oyoka ngai nao nayoka yango te, na okojuge te. Oyo akondima te, andimi te. Yaya, omoni liwa ekomela mutu nyonso, oza président, ozala boyi, ozala nani, liwa ekipa te. Oyo akondima, andimi. Oyo mpe akondima te, andimi te. Andimi te. Mais nga naza na bapreuve oyo ke Gracia mama na ye akufi, na oyo nga namoni na privé, oyo nakoki koloba awa te na appel vidéo. Grâce oke kokunda mama na ye, biso nyonso tokomona na réseaux sociaux akunda mama na ye. Alors tozala lokola bazoba te, tozela moninga ere ozala liboso ya cimetière, azoloba nde tokomi o banani oyo bakosaki biso te, mutu boye akosaki yaka Grâce ya yeyo, ekozala trop tard. Basungaka mutu avec koma trop tard. Mama na nga akufi na Dolisie te. Nyonso booloba to nga ocomprendre te, bozwa makambo bozwi bino. Oui, mama Grâce akufi ya solo. Moi, j'ai des amis oyo baa na Brazzaville oyo bayebi Grâce. Oyo komponene oyo akomeli nga Karine, tika sentiment mboka, bolimwisa ye, bobloquer ye mbesi. Nga na camarade no soki nasali sentiment na nzoto no. Bobloquer yo mba. Po nyonso oyeba babloquer ye. O soki olingi kosoutenir, osoutenir. Olingi te, Grâce ya kata na o, kata na o pema na o mama. Kata na o pema. Soki olingi na Grâce na telefone. Moi que GG, moi que fait botike a s'exprimer asisa. Nyonso wana libre na numéro no. Grâce, allo, asi akati kutu. Biso bakotuna mpe libre. Eh, yango nde naotuna sikoyo. Numéro téléphone mpe libre eza numéro téléphone soki atie. Eh, yango naotuna so aza no mama ezela oyo atie combien atindeli nga yaya e zela ma Gisele monto olobi te, namoni kaka PayPal ya Grâce Mbizi, yebisanga otie combien. Yeah. Allo maman. Ya bango na ya gentil. Allo. Allo, biso mpe toza en direct na FBI. Mama moko atie $200, 200 € déjà na nini ya Grâce. Atindela nga preuve, akanga capture, atinda preuve. Ça va yaya. Merci, bisous mama, merci. Ba FBI eza bamama na nga la Chine, eh? Donc baa na live kuna na FBI. Zela soki eza yango. Oui mama, eza yango, eza yango. Ma Gisele, eza yango. Ee Karine, ee Karine, mais Karine moko akonzi aza matanga tata na nga nano opesa te. Eh, basala barole. Olobaka te, Jésus, longola na maneti no eza kwa oa lokwa place ya oloba maneti no epianga mposa oseka, me na okanga kaka koseka mpo tooloba makambo ya matanga. E GG, nini yango linete ya ero tosali yo nini? Ah, linete ya rondo. Eh. Bandeko na famille. Grâce Mbizi aza na pasi, tokunda tolela awa kolela. Makambo tala, GG, Grâce akoki kokosa biso nyonso, eh? Jamais akoki kozwa mbongo afali to kombo afali akotisa na buzoba. Oui. Yo comprendre, fille capable. Oh, osango te mpo. Ntango bauti oconfirmer nga yango lelo te, bato bauti oconfirmer yango, eza mpe na Josiane, oyebi, eza na quartier na nga. O Grâce azalaka mwana quartier na nga, aza mwana rue Makita. Ba est-ce baconfirmer mama ne akufi? Mais yoka, boyoka siko, boyoka lisolo ndenge eza. Omoni la baron, ntango déjà abengaki, annonce déjà, babengana ye déjà na Karine, parce que tout le monde azalaki d'accord. Au moment où Karine aye koannoncer que comme ça, tout le monde a changé idée. Yaya, yo moto olobi otie 150 €, tindelanga capture. Koyelanga 150 ya commentaire te ya kindoki, eh? Tindelanga capture comme preuve, capture, mpo il faut tosala calcul ekoka 1500. Sikoyo koma idée nini babake Grâce akufeli te aussi longtemps mama moto? Eza soni, oyebi nini? Bango nde bayebi ke Grâce yaka kote na bango, mpo soki tosali analyse, eh, Josiane, air Grâce aye na sango mama akufi ti aleli na live, bino boyebi ke mama akufi te, bobombi. Jour ya liboso bobombi, ya mibale bobombi, ya misato ekomi quatrième jour, nga naoki mawa. Grâce olela na live ya Marie Lor, nabi natya 500 ere, natie 500 na moi na butu nango dimanche boye, biso tozozongisa 1000. Grâce azongisa mbongo wana, tozopesa 1000. Grâce mpe asali mpe video ke bafani na nga bozongisa 500, nalela mama na kimia. Wana dimanche na butu ti wana nanu kaka balobi te ke eza lokuta. Tolali, tokomi lobi lundi, molimo mosantu esimbi nga na obi te, mwana bato ti siko mbongo ekoka te, nabengeli mwa 2 3 personnes na nga basunga. Grâce abwakaka mpe ya choisi imbécile ya Gloire wana mpe abwakaka ya choisi. Babengaki ya choisi ti ayemba ye bango te. Ye Gloire wana ti azokosa oyo napesi Grâce ya numéro ya choisi, ye moko abengaki, alakisa bato appel manqué ya choisi ti alakisaki, abengaki kuna, ebimi appel manqué, batikali oyambe te. Akomaki message. Ba M23. Akomi yaya, yaya e yaya, rappele soki ozwi ta yaya toaza likambo moko urgence yaya. Akolika nzela mokusi akende kapa Karine. Moni. Te, mais nani, Grâce alobi yango, alobi batia yango ti na ligne ya choisi matata, bino nyonso botia yango, bafika mpe botie tout le monde ti. Eh, na Après, nga nayoki, namoni bodio mo eleka na bagroupe, balobi ke Grâce atiaki, nayoki kaka mongongo ya Gloria abe abengaki ya choisi, esimbi te, aboyi kopesa Grâce numéro ya choisi. Nga abi mais non, aza na ya mécène. Sikoyo Zoziane, toza bato, yo oza pire, nga toza bien, toswani te, eloko te. Yo okufeli, siko nga nde nini opimelo numéro ya moto? Merci la baronne. Et puis moto yango, yo mpo obwakaka ye, yo oza na numéro na ye te. Ere yo oza mutu na nga, nga na opesa ti mpo oza mutu na nga. Omoni ke bavandaka, bazalaka vrai te. Vrai te, ouais. Moninga akufeli, yo opimeli ye numéro ya choisi osila ota, yo oyebeki ya lokuta ndeni yo moko obengeli. Mo place oganya bango, mo place oganya bango sikoyo, c'est ça en fait. Po yo soki oyeba ke eza lokuta, yo enga obenga ye choisi te, Gloire. Mais appel manqué no eza kuna na telefone ya ye choisi, obengi ye deux fois, bomba yambi yo te, otiki na message. Et puis susu mbala suka so oye na balive, ozobenga mpe nabengaki choisi a camarade, obenga bongo a na live, senga lisu yo soki ozwi lisu 100 fois kuna, loba yo nde Karine Mokonzi kanda obengi ye choisi, nakotiseli yo deya diabo. Omoni yo ata 10 bosana ye choisi oyo ozobelela choisi onze camarade mama e ma Gisele Moseka che sans preuve yango oyo nani tya kuna comme nani. Ya Gisele, ok. Gisele Moseka Kabelo. Ya Gisele Moseka Kabelo. Wapi GG? Ye GG tya kuna 100. La baronne, ça va? Merci mama Gisele. E Nzambe akomi natanga nkombo te, deya natangaki, limbisanga mama, naza moto apresse, naza moto apresse yaya, limbisa mama. FBI 200 oyo olobi deya botyaki bamama la Chine 200 ngo ekoka 300, tokendeke nokinoki wapa ngo 200 ngo mama. Mama boluka te, topesa bino live mama FBI mama. Hey, tala kaka bakomisi nga o Karine asali cope na Grâce. Grâce aza Mais ba M23 bazala mayele te, oyebaka te. Grâce aza na pire nga te, yango confiance nini wana ozana wana sa cope na Grâce aza nini pire nga te. Malgré toza na matanga cotisation, mais c'est quoi cette histoire eyeleka na internet oyo traumatise bato? Yo ezofinga te, osala rando te, naokompa te. Bato nyonso bazwi palpite oko bameli bazododo bagene bankuyu. Nga nazofinga te, me naosala bango ka ezalazala bordure ya 2 minutes, esiasa bango balive ya ba 8 heures du temps. Nga yaya nakoki ofinga te, nga nakoki ofinga te, nga na bango toaka bongo. Babi oza sirene, obima na nini na mai. Mama ya biso azwa nga na mai. Eh, ozala sirene. Sikoyo nga na bango toyebani kaka na réseaux sociaux. Siko kote bazwa nga na mai, bango bazalaki wapi? Seke bango mpe bazalaki na mai kote bazwa nga, seke biso na bango. C'est que l'époque ya Maa Mbili ya Belle, yo oleki, parce que soki tobi Maa Mbili ya Belle, l'époque ya sirene, tokotia Maa Mbili ya Belle, soki yo oleki Maa Mbili ya Belle alors. Naza yaya na ye sikoyo. Ngai importe ezaka lokwa bango baa na bapreuve wana ke mama na nga azwa nga na mai, seke ere mama na nga azozwa nga, bango bazalaki, seke nga na bango towuti kuna. Bandeko la Chine, la famille, s'il vous plaît, naa na besoin ya 50 € wana, 50 € wana, 100 €. Ere ozopesa Grâce Mbizi, kopesa te ke na opesa Grâce Mbizi alobaka na réseaux sociaux te. Bible elobi tolela na bato baolela. Yo tya Nzambe na yo na baloba nini, tya Nzambe no en épreuve. Nzambe, ngai na miniti oyo naolela te. Mais Gracia aolela naa na nga na mbongo te, mobimba na nga 100 naotya mwa 50 na nga, naza na problème boye. Nzambe ekanisanga, tia Nzambe na épreuve. Bandeko, napesaka bino témoignage na nga likolo ya osala malamu. Ngai na ndako na nga na kini, nalambaka, bato batondi na ndako, baye kolia. Naya Poto sans visa. Nakende ambassade te, nga bamemanga Poto na mutu nayebi te. Tokutani na nzela boye, ayebisi nga: "Pianga passeport na omemo Poto." 2 semaines après, apesanga mokanda belge. Ye moko atiki nga na aéroport, na mati business na donc de Russie ya Allemagne, nasala 3 heures du temps. Lelo naa na Poto. Mpo ya nini? Mpo na kosala malamu. Bambongo nango na ndenge kolambela bato baa na nzala, bacameraman, bacamarade baa na nzala, balie eloko ya komela na pie bango bake. A Nzambe apambola Karine, Nzambe apambolanga mpe. Alors soki oza na baproblème, tia Nzambe en épreuve. Kotala mambo ya Grâce Mbizi te. Yo tala ke Nzambe, yo olobaki tokaba, tosunga. Nga nazosunga ye. Soki akosi, etali ka ye na Nzambe na ye. Me nga naosala ka ati oyo Bible elobi: bolela na bato baolela. Nzambe ye moko alobi nini? Nasengaki bino bopimelenga okamwe. Nzambe, nga namona yo na pimelo. Ah, Nzambe akitaka boye te, akɔtaka à travers bato. Ebongo bato yango so eza grâce, soki eza nde grâce ya Yesu azosenga yo ali liboso ya porte no, yo oza no na mbongo, okangi motema, ozolanda bacommentaire. Yaya, ere makambo eyaka, bato oyo bakomantaka, toyaka na bango te. Mutu na mutu auti famille, mutu na mutu ayebi problème aza nango. Bato bazobenga nga, balobi okoma pays libre, eza numero oyo mpo na ntina na numero wana. Ok, c'est bon, voilà. Ok, merci. 200 euros, grâce à ye mo atindeli nga, batindi 200. Merci bamama la Chine. Tokomi deya na 300. Yango wana natindela GG. GG, tya kuna, nazotinda bacapture GG mpo bamona 200. Yango wana bauti otya. Merci bamama FBI, batie 200. Mapambola vraiment la baronne, oyebi. Tokomi na 300, donc etikali 1200 euros, la famille, 1200 euros. Natia 250. Gérardie, zongisala na PayPal wana. Mama oyo alobi atinda 250, zongisala na PayPal. Mama yango wana, zwa kuna. Rachel, zwa. Grâce Mbizi, eh? Te, ebandi na grâce ya Grâce point Rachel Mbizi gmail.com, eh. Grâce ya point. La famille, nani bobanda na koloba, nga mpe naluka na postaka banini yango na nini awa. Na bimison ah, bino boloba non. Fika babi ngoloba. Loba non, Josiane, nazoyoka. Non, mais ngai nalobaka. Omoni nga nalobi hein, Josiane zo. Non. Omoni ba M23 wana bautilisaki Grâce, hein? Bautilize ye mabe, hein? Bautilize ye mabe mpenza. Après, fi capable, faut yeba ke na vie de se trompa na baami. Ami oyo ozocroire ke eza vie, vraiment vie na nga, si un problème nini tozala wana, mais jour problème eyaka, ezala ami wana te. Omoni? Ouais, na mokili, faut yeba ke ntango tobotamaka, tobotama na baparent. Après dokite baparent, oki osala vie na yo, baparent batikali, moko akufi, moko atikali, moko akufi. Donc histoire eza bongo. Après, à la fin, on se retrouve oza yo moko na bana na yo. Lelo mokili ya lelo oza baamitié eza vraiment trop vrai te. Toyeba banani tokotambola na bango. Okanisa moto oyo oza na problème, ye moto ozala wana pembeni, mais moment oza na problème, ye nde moto azodétruire encore plus. Donc voilà. Allô? Oui, GG, loba. Oui, j'ai fait un virement de 50 euros. Normalement, j'ai envoyé le PayPal. Attends, je vais voir. Vous m'avez envoyé les captures? J'ai envoyé le lien, oui. Ah, les liens, il n'y a pas moyen à mon maman. Il faut m'envoyer les captures si c'est possible. D'accord, il n'y a pas de souci. Mais s'il vous plaît, ne pas dire mon nom. Merci, merci, maman. Na bango fo makombo ne. Bonne soirée. Moni la bango. Donc, tokomi na 350. Allô, maman? Oui, maman, la biso moko lisusu abakisi 50 euros, na otindela yo preuve. Ah, ok, merci, maman. Donc, tokomi na 400. Merci, maman. Tindela wana. Tozobundabunda. Grâce, zala calme yaya. So bato tosala, toyebi makambo wana. Merci, maman. Butindela biso. Attends, aussi, il y a quelque chose encore, je vais te rappeler. Ok, maman, merci. Donc la famille, tokomi deya na 400, yango na otiela bino wana. Etikali 1100, etikali 1100. Bandeko, bobouge, nazoyebisa bino, nga nayebi valeur ya kokaba, nayebi ndeni Nzambe azongisaka. Nazalaki na bino na moi awa, nayebisaki bino ti natiela Grâce ya 500 € depuis dimanche na ntongo. Lelo mama na nga moko azalaka mwasi ya mondele, abengi nga, nazalaki na live na moi, ayebisi nga: "Karine, je te donne 1500 parce que eloko osali, tu m'as épaté, ma fille." 1000, donc azongisaki nga 500 na nga fois 3. Donc na place nga nalela 500, nakotisi kutu. Donc ole na perdre, na perdre te. Moto asalaka malamu aperdraka te. So ozosala malamu, malamu eza graine ozolona, okobuka yango yo moko. Kokaba oyo okabela Grâce ya 50 sa, yeba ke oloni, eke na perte te. Mokolo kozala dans les besoins, Nzambe mpe akosimba mitema bainnocent, okomona baye koassister yo. Omoni? Donc mpo na kosala malamu, yango nalinga bozela, nazwi PayPal mosusu a oyo ya mama 50. Merci, atindeli nga, bozela na poste, natiela bino kuna. Henrietta, arrête, je travaille, hein? Je travaille. Ayindikaka bakombo e. Ah, bakombo ebima na se. Ebima na se wa. Ok, c'est bon, c'est là alors. Nzambe apambola bino bamama. Donc voilà, bato nyonso ka na bapapa. Roga tete fika, babenga Roga, Roga ti. Eh, GG, nini yango vrai? Vie na oti. Eh, Boserla. Benga yo kosololisa ye mpo na Grâce, salele voice. Serla sho apesi te. Eh, bango mo baza, oyo kasi baza awa te. Nabengaka vie Roga, aloba Roga, Grâce akufeli ntango mosusu à travers yo akoki. Eh, mais bongo ayebi te, GG. Mais Karine mpe choisi, peut-être ayebaki, mais abengi choisi. Kaspi ya likolo pete. Bakali, tapote là, s'il te plaît. Benga Roga, tingeka voice. Encore. Bakali, s'il te plaît, tapote live. Aza na moto ya liboso ye vraiment. Tika pa, benga Roga. Eh, zala naloba na Bakali atapote live. Bakali na era. Bakali, faut dire présent, tapote le live. Apemi. Présente la baronne ba présente. Tapote Bakali, s'il te plaît. Tapote, s'il vous plaît. Mama Congo, tapote live. Bakachou. Ok, c'est bon. Ekiri Mbas, bo tapote live. Ah. Dans la famille nde naoloba malamu na vie epolaka te.